Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. Mbote na bandeko nyonso naza kuyebisa bino kombo na ngai Fredy Mavinga Maestro ndeko na kuyebisa bino na mukili kozala presete fo kuyebaka balobi soki babengi ona nu te kozala presete kondima wi ndeko na kubete bino lisolo botuna ngani na bandako pasi bozali bandeko ezalaki na papa moko asala kapa mundele wana yebise papa tel mosali musala malamo umeli na kati ya musala na ngai na kuyebisa eloko moko ndeko na ngai fo na memo na poto. Umemanga na poto ya papa na bulingo nyonso zonga yebisi bana na ndako. Bana na ngai mundele na biso bia memanga na poto. Yo ka bana nyonso bazala kuloba. Papa mindele bazaka compliqué soka memo na poto akobwaka yo kuna kukangisa yo nini. Papa tuni bana ne solution ni tokozwi bana na ngai. Bana bayebisi papa negeza wana papa sobo komi na aéroport sala nini kima. Papa na sala nini kima. Papa pe mukola poto ko kata papa koki. Ba memani na mundele kwede tina aéroport ntili. Papa ti bazo sala ba formalité na mundele kuna bana bayebike papa ke poto. Papa le kaka moni mundele tiki fidi papa bandi bangu na aéroport ntili azongi te na bikapitisi bana na quartier kaka lisolo papa sake poto papa sake poto. To mona kaka boy papa ke na kabini moka bengi bana ne. Allo mboi. Oza pemeni ya batu. Te papa na za pemeni ya batu te. Telema we yebisa mama na bino tokomi malamu na komi pe deja. Papa nzaba zolukumu, papa nzaba zolukumu. Pusani po pusana pembeni yebisa mama na bino tala na mutu mbeto ko mona 7000 moko boya afuta tika yo kozwanga na bikapitis na kangama pona kimi mundele na aéroport. Bana babia papa to yokana kibote to baki na poto. Bande ko ezali kaka bongo. Ezali ngande ko na bino humble serviteur, ndeko na bino Fredy Mavinga Maestro. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous.